ko solo lezali lelo bokoto bandeko ozo koto ozo partager ozo koto ozo partager bokota bokota ya bino ndeko Google lelo ezali bongo mokolo monene ya milulu ya kafu kafu wapi payi fere gola mwembi monene ya mboka Congo ako livre concert ya monene na stade de martyr. Alors Google ayeko bimisape mwa mabomba mi pambate e makambo mingi batu bamona kana misu mibale eza na bato na mokili bamona kana misu mine ozo koto zo partager video koto zo partager video parce que ngana kosala ngote toza na milulu ya kafu kafu lelo na stade de martyr wape pa ye fere gola ako binisa ba imboka ko sepelisa ba imboka na rumba congolaise oyo wape zali moko neteni ya culture congolaise wape pa ye bana ya Kinshasa ba milengela maki vraiment na motine de longo bani utangonga ya midi babandaki wapi kuboka makolo na bango pona kuingela na kati ya liboka ya stade de martyr wapi payi milulu miike milulu ya kafu kafu ya fere gola e kozala ya mwete toko kokota na milulu na biso na emission oyo na komema bino mwa libanda na stade de martyr na bete la bino mwa mabomba mi ya fere gola bongo ya mbwete na kokokota na kosela bino loyembo moko ya kafu kafu ya fere gola wezalaki ebandeli ya bomo inaye kati na etukutu oyo tobengi wenge muzika maison mère na komema bino bongo na loyembo ya vita imana na zafu na mwembi te kasi mongongo ate pola na sengi na bino bongo waka maloba bongo sima tukuwako tanga ndimbola moko moko na kati na loyembo wana ya mbwete toko wa kukota na kati ya eboka oya moneno eko yamba plus de 100,000 personnes na ngoma mokonzi Kinshasa bongo tobengi stade martyr tozali komona kuna na nzea na singa bana ya nchango batamboli makolo babeti makolo tete pona kufungula bongo lidusu eboka oyo stade martyr bakwa kozoya bango bisika bia ko vanda ya mbwete bakoka komona fere pene ngai na zo kota na ngana stade te pamba te na zana tikete na sape pembeni ya stade martyr te kasi na kosala mwa analyse moko ya kafu kafu komeka kotalisa bayimboka lo lenge nini oyo milulu oyo ekosala mokolo mwa lelo nini fere ya bonzeli bango abombi pona kubonzela bango nini fere oyo azali kapable ya kosala na nziana bokasi na ye oyo na sala te ya mbwete boko akoyeba fere gola pene na ningi boyeba ye na nziana mosika a travers wa bino ndeko ngolobeli na bino mombu na bino ndeko Google toujours en connexion. Alors yango na singi na bino tango zokota olanda Google ndeko na yo molobeli na bino mombu na bino opartager video na bino kozala malamu pamba te ngana kosala ngo te nasalaka yango te napartageaka bavideo te nasalaka mpe loko moko te na nzia na bavideo na nga oyo azali na mateo ya koyoka ayoki oyo azali na miso ya komona amoni oyo azali na motema kondima andimi nga nasuka kobe wana oyo etikali na nsima etuluku oyo etikali na nsima wana etali ngai te Jampi mongala mwana mabe yo moto la kisi brike bolingo meminga na zamba molili mwena ninga nezalite Rita bola mwana mabe obebisi bolingo meminga na lunda simoye kosundolanga na boma ye mama Washington e grand pays obebisi bolingo et comme il okola série à Luc Lick na Delten ngana wio mawana ngamokoi ye ngana wio kulela ya Orly Gola Thierry Gola ba frère bon bana mai na suki wana nzembo na bia mopena mobimbate kasi mwa ndambo na embeli bino na suki wana Washington grand pays au baby sibolingo et comme il okola série à Luc Lick na ba Delten mawana ngai moko kulela na ngai moko ngana wi kulela ya Orly Gola na Thierry Gola wapi basali moko azali petit frère ya Fali ya Fere Gola moko azali grand frère ya Fere Gola Orly na Thierry Gola kasi nazo pusha na mwa moke
bande kone mi bale oyo Orly Gola na Thierry Gola banganga minene ngunza akosa mor akosa banganga minene ya Fere Gola bando ki minene ya Fere Gola bazabolo minene ya Fere Gola bande komi bale Fere Gola sala nyoso ba kuva na poto bazo mikanda babala bakoma na bafami ndenge pe kokisama me bande komi bale na bango mi bale ata moko sala gate ata moko za na fils de paix azate baza une espèce ya ba manager ya Fere Gola me Fere Gola za na ba contrat mingite pourquoi ko za na manager ya frère na bino oyo azali na likabo na ye alanga nzembo bino likabo na bozu ya ngote et puis a mimi bino na ngwa mokonzi France ya olebo sala ya bino bomoyi botambola ya bino nzela bokoma kolanda eka kasima sima bande konangai concert ya Zenith ya Fere Gola concert ya Zenith ya Fere Gola Thierry Gola o azali grand frère ya Fere Gola à l'époque azofanda na banlieue parisien 91 na Grigny centre na lobi bien bola na ba mona nga bo analisa ga bien o azali kulutu ya Fere Gola Thierry Gola 2000 et quelques années 2000 tant to kotaki token de vers 2011 12 13 concert ya Fere Gola ya Zenith oyo ezalaki concert ya yambo ya carrière solo ya Fere Gola Thierry Gola auti Kinshasa deux jours avant concert ya Fere Gola aye na banlieue parisien bisika baneko vanda na ville ya Grigny centre aye na saki moko boy saki wane uti Kinshasa saki moko boy lokola saki nyoso saki wane zalaki na solo ya nye otikala nano koyoka solo ya lolenge wana te saki wana Thierry Gola memaki na poto aute na una Kinshasa ba ute ko travaya ngo ezalaki na solo ya nyei otikala bloko ekosa webenda kabiso nyei na badal na biso bloko ekosa Thierry Gola aye na una Grigny avandaki na ngo wana bato ba kimi ba kimi ba me nane na solo nyei boy nane soki bo kengeli na musika Thierry Gola kota ka ba concert ya ferete azalaka na pembeni ya salle me libanda nganga na ye ngunza na ye ngunza oyo asimbela ka ye bichebe chebe ye wana Thierry Gola so bo kengeli na mukuse bo mona Thierry Gola zana ba lien moko très étroite na fali na Fere Gola Thierry Gola azapi nana bo pusani ya mu ya makasi nande kuna ya mobali Fere Gola Thierry Gola tanga ina poto aki maboko pamba Fere Gola tena kati ya baimbi nzembo ya bazako sala mobembo ya Francia yeko alanga nzembo te bakumi na Francia Fere Gola tali ya biko kulutu na ngayo azamu nzemba na sana mwa likwashi moko boye na vanda kana yao asunga kanga pesa kanga imoto tena kabila ngo kulutu na nga akamata mwasi na ye balala kane mbetu moko ndako moko mwasi ya Fere aiko pesa ngo frère na ye alobi banda lo mwasi na yo oko bota ne bana oko sa ne libota ye yo me mwasi wana Fere ebi motakala na ye ebi bilembo nyoso eza na nzoto na ye ebi kati ya nsima na ye apesi na ndekone ya mobali chaque concert Fere Gola betaka na kati ya mboka to libanda mboka Thierry Gola kota kati asala kaka libanda et tout chomo na semaine passée Thierry Gola asimbi ba valise na ye alongwe na Francia ake Kinshasa ngai a des fois tozo ko sele makambo to kotala soki na kati ya stade to komona Thierry Gola na kati ya liboka ya stade martyr soki to komona Thierry Gola to na podium akoya abina pelo ngona kuluto na ye na leki na ye tukuyeba Thierry Gola nganga munene bona nzembo na uti kosela bino vita imana na tangi kombo ya mwasi moko bwa kinalo kumu mingi Rita Bola
Rita bola mwana mabe, obebisi bolingo. Omeminga na lunda sima yoko sundola ngana bomaye, e mama. Washington e grand pays, obebisi bolingo. E komi lokola seria lik lik na delten, ngana wiyo, mawananga mokoye. Ye ngana wiyo, kulela ya orligola, cherigola, ba frere. Nasugira wana ba frere. Aimba mwope na nengo wana bisiga wana. Bola ndaga, ngana na makasi mingi na ba texte, oyo ba misye ba yemba. Kadefwa yo yoga relogo mususu, ngayi na yoga kapena oyo misye alobi. Nga googlet, yoga sina woyo relogo mususu. Ezana bate bele soko lobi yemba vita imano kumuna, awemba maka mususu, ngana yemba ka oyo texte, misye alanga nzembo, oya yembi. Liloba lioko, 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 oyo misye acheki na lo yembo, yangwana lobaka. Nazaka na mupanzite, ngana google, naza google, moteur de recherche, ngaye yo, na mibeti ntangwa. Kukenge la siko yo Rita Bola, oyo feri gola yembi. Bweba na volamu eke ba Rita Bola basaka mibale. Rita, mama na biso Rita Bola na Belgique na peso mbote, na restaurant na okitoko. Ye tende feri gola yembe la. Marge tu feri gola kiswa ke Bruxelles, aliaka na restaurant ya Rita Bola. Restaurant mususu ofere gola liaka ezalite. Aliako bena restaurant ya Rita Bola. Me Rita Bola oyo fere ya yemba kina vita imana. Ezali Rita Bola ya Bruxellite. Faut pas confondre. Ezali Rita Bola oazale ki adjoint to secrétaire ya Jean Kimbuta. André Kimbuta. Gouverneur ya ville ya Kinshasa. Deux mandats ya Matata Mponyo. Matata Mponyo 1, Matata Mponyo 2. Moto azale ki gouverneur ya ville ya Kinshasa. Yenda zala ki sekretere na ye Rita Bola. Boebi Rita Bola. Boli mbisa gana mera mwama ya lusaku muno. Na yifoke bakoko. Lisolo eze lengi. Fungula champagne bisiko sali. Oko zala de suite. Ah, ba belge baza makasi ya. Banoko bulimbisa ngai banamela mo moke biloka banoko bole zali lef nazomela 50 centilitres ya lef melongo malemba lembe na mwa kimia ekita na mongongo vraiment na motindo longo bani leweza mokolo ya sabada mokolo ya mposo mokolo ya pepa ingulu ali akabana na ye nanzi ana singa bozana ndeko na bino Google toujours en connexion tokoba Rita Bola. Rita Bola yeki potolo wa batu nyonso. Azeki na Angola. Mwasi akenda sango. Lunda nor, lunda sir, kafufu. Akuluka misolo lokola mwana mwasi nyonso. Abimaki na nguwa mokonzi Kinshasa. Ake kuluka na mboka Angola. Nzamba lala kate. Rita Bola yeko swa mwa misolo. Azwi visa ya Portugal. Portugal ba! Dende ye Portugal. Portugal akimi aye France. Abwaki ngunda. Ngunda endimami. Rita Bola na kati ya France na Chateau Rouge makambo ebele ba ikala nyonso ye na ye mwana lunda mbongo ebele na maboko ayekozwa mokanda ya 10 ans ya mbwete ba peso mokanda ya 10 ans bako peso recipice wana Rita Bola beti shita sima kiti Congo Brazzaville basayeli ye mwa ba mikanda mike mike akoti Kinshasa akendai Kinshasa pone linga okendete alandeki likangu na ye moko ya kala tanga seki na ono ba 26 ans ba 27 ans alandeki likangu na ye ya kala likwashi na ye ya kala likwashi ngo nani André Kimbuta alobi petite yaka mtu no azana mabele ya wasimbi gouvernorat ya Kinshasa yaka petite nde bisika risque wana oyo risque babenga ngo risque wana ya risque no bana poto ba yebi eza mama na risque depuis masola ba risque banda Rita Bola sita sima maya chu masua Kinshasa enjoy ako sangana te yena Kimbuta ti jusqu'à ce que Kimbuta aye kotaye secrétaire na yena kati ya hôtel de ville ya Kinshasa azwelie appartement na Gombe mwana mwasi o mokanda na ye a recipicé ya 3 mois elali atikala kozonga su potote mokanda na ye pe ya 10 ans atikala kozwa ngo su na France te
bafaina kimbuta, bafaina kimbuta, chaque zemi kimbuta longolaka. Akomi nyama na lisano. Soki aduka na zemi kimbuta akakuli. Aduka zemi kimbuta akakuli. Ti mwana mwasi. Djogo joueur, na pesi ombote ya tro. Albert Mukulumani na pesi ombote ya tro, vraiment. Emmanuel Congo Ngikano na pesi ombote ya tro. Kevin Sanchez na pesi ombote ya tro. Albertine na pesi ombote ya tro. Balobi Richard Mayemba depuis Calgary. Basalam Ebele. Yudo Yikwa, le procureur. Jier Molisho, Moninga, Yapichu, Diantsango. Balobi Roger Silwambanza. Bahamainanga, bambote ya tro. Yabino Bandeko, bambote ya tro. Na kiti bakote ya ba state. Na pesi balia ngando. Mbote ya tro, bakote bazali. Pasteur Joel, Joel Konde, na pesi o bambote ya tro. Na pesi Gino Will, bambote ya tro. Bisika bosali samedi malamu na kiti na mboka France ya na pesi itembe bambote ya tro Kerwin Mayezo bambote ya tro na zungi bela balubi makambo ya bateke na bayaka photo solo lango photo solo lango Fabien Kuswanika na pesi o bambote ya tro na koti kote royaume Zil Mawera Gilles Malewa, na pesio bambote ya tro, bisiko zali. Liste za mulai, mulungweza ya sombo, na bala ma inyoso basali. Na pesi jiba, bambote ya tro. Gilles Star, Mbek, na pesio bambote ya tro. Mukunzi ya kimbangiste ya France. Costa Kitani, mwana ya papa Kitani. Na pesio bambote ya tro, bisiko zali, na libota na yo. Mulungweza telma ya sombo. Mulungweza telma ya sombo. Mutunyo sa zoluga. Me Google libanga na nga. Buwaka nga libanga Google. Google na sengi yo libanga. Jampi mungala mwana mabe. Yomo tola kisi. Prike bolingo meminga na zamba. Molili mwena ningane zalite. Rita bola mwana mabe. Ome minga bolingo. Ome minga na lunda simoye ko sundola nga na boma e. Washington e grand pays. O baby si bolingo. E komi loko la seri ya like like na delta. Nga na wiyo. Mawana nga moko e. Ye nga na wiyo. Kulela ya orligola, cherigola, bafrere. Bona suiga wana orligola na cherigola, bafrere na ye. Gigola boire qui était mais bate belé na nek mosaka mosaka lobi ke gigola tikalo ozala jamais frère ya fere gola mosaka okosi oyebi ferete soko lobi boyo okosi oyebi ferete papa na fere tanga kufa na otanga kombo ya papa wana te akokota na ndaku na bango alongoli bango na bombo bisika bayaki bayena ngiringiri. Papa wana ndeye kubota mwana ya suka na libumu ya mamari, mama na fere, gi. Gi aza demi frere ya fere. Tika wolo ba bloge zanga tina, gi ya bimina libumu ya mama na ba fere. Koya kubete la batima solalo kutate, opona ni gi, azui kombo wa gola te, azui kombo wa gola te, paska azali mwana ya papa gola te. Se normal, me gi azali mwana ya libumu ya mamari, mama dia, mama na fere. Azali mwana suka na bango. Alors ne viens pas rencontrer des histoires babilo kwezangatina. Heureusement batulowa ba Google bazali bakoya ko témoigner. Heureusement batulowa biso bakoya ko témoigner. Gi azape na petit frère biologique ya fere gola. Gi wa utokufa. Alors tutika babilo wanengwana les abienté. Oui biso ko lingo témoigner il faut zala na makambo ya bosolo po e bakola ksa bato. Solo na likambo ezali nini. Aristote mukoko na pesi yo bambote ya tro bisiko ezali. Bala mai bautia ba commentaire tro. Alors, Djogo Joueur a bi Google mugo mususu fo beta li solo ya HK Today. Fo pou o fungula mabomba mi o ezana kati ya HK Today. Na osena bino video.
nyonso na salaka e utaka na demande na bino e utaka na volonté na ngate na saka ba fitness leo na zaki na kana besoin sala vidéo a faire été parce que za mukolo na ye a obeta stade de Martin na 20h wa ti 23h 3h de live na za ngana ti na wolo bena mabe a faire gola te bande ko na faire gola e obeta Zenith ne na France Thierry Gola aye na quartier moko ville moko ya munene za na 91 na banlieue parisien comme on a au Grigny centre aye na saki moko saki wana ki na solanie yi otika bloko e kosa bloko ya ko benda ntufi na kati ya ba cabinet na biso ya WC me batu baza ko pala ngana mini solo wana balobi Thierry tanga ka concert ya faire Gola sili pa solo sili solo wana sili bino batu bozo ko mi benga masuki ba Gola ngana oseka bino. Mama Clementine Kabeya, mama mukubwa, yora mera bio bwa kingate o, yango na so bwa kayote. Hein? Mama Clementine Kabeya, hein? Ulingi bale lao na motindo nini? Bale lao na motindo kani? Mama Clementine Kabeya zwa na yoko tuli bangate, zwa brick. Na bwa ke lio brick, e sala ka bien moko elongola na malaria na nzoto. Libanga encore libanga Google sio na bua kio na libanga na fievre zake na ngonyoso wayenda na nenga mukete bana mai feregola misa mugo bwana otanga kumbu na yete kumu nezali un kazadi prenon na ina otanga tena tika kazadi ye enjoy ya kosanga na te pari na mabogo na ye amuna ga fere azana fere oge fere azana na group moa benga jet set fere gola azana na group moa benga ka jet set mwana maya kuteri pena fere ayo nani yoko mwana nga x kazadi ayo nde ayo nasipena yopi noza jene moko bien boy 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 ongana nina kota na jet set baselye ceremony soye bayambie boye imalamu boye bayembelie bouje pele mwana maya kote na kati ya jet set so kote na kati ya jet set fere gola akomi na numero ya telefone na yo na repertoire na ye donc akobenga na 0h akobenga yo na 2h akobenga yo aza likambo moko bwa kosala lobby so aza na mwa rencontre moko te reska azali te reska azali te mista moko bwa aza plus jeune que reska azali komune x kazadi reska azali te. Alors, reste qu'à Zadia Zamouta Jibé, à Zamouta Ferete. Balouba Nyonso Bazaga côté à Balouba. Reste qu'à Zadia, ce talent à ma concert, il y a Jibé, il y a Kinshasa Mikolo, au Mona, Jomoro Boazomera, reste qu'à Zadia. Reste qu'à Zadia à côté à Falite ni à Ferre, à Zaga côté à Jibé. Et puis, reste qu'à Zadia, moi, à 78, 78, à peu près, âge Mona Bafere, à Ozala, Moutu à Ferete na Falite. Aux générations des alliés Wenge Musica. Tu vois? Donc, génération Wenge Musica, vive la musique, Babilo Gone en Wana. Si on nous voyait, au côté de Babilo Gone, on voyait. Alors, Banamai, Misawana, Anafere, enjoy, Viki Toko, faire go la zone, mais Maina Babisika, Penda, Misana aussi. Parce qu'à l'époque, faire gola azalaki na partenariat na Bill Tornade. Bon, bateau bayebi makamba olata te Bill Tornade zalaki maison ya billetman ya monene de marque, hein, de marque pena chemise 400 500 euros chemise moko. Et moto batiaki na photo na entrée ya Bill Tornade, c'était faire gola. Fali pou bakuta olata ona sima. Alors, misa ona sikoyo tozaki zalaki na ye. Bozomona azola taba Bill Tornade on a la na kati za Bill Tornade chemise au monde za col muke pene vande pena na wobi msango libanda na wobi msango libanda na bimisango libanda boyeto na woko mwe libanda ninge vande e vande ka lokwa manzaka mi bale vande za Bill Tornade balata ngo boyeta tanenge vande chemise za Bill Tornade fere ne moto azaki pena moto afungula ba masolo na mutali boso na France. Nana ngwa taba 9 chemises mais maison yuto kanga to ebite pona nini ye tipo ngome mukolo ola tika heritage pa bana na ye ningi ba guchi ba sala ba vexas
akangi maison na ye ani atekata maison akangi maison na ye do ngara na kuna manto ya suka manto ya suka mukolo pe na basali ke biloko nyo se teka mabaka na maison na ke benda manto ya suka bil tornade mukolo ngo pe fera zwaka veste muko ya rouge yango ke nanga nango ko sale mission na Jean-Marie Kasamba na kin soko beti fere gola Jean-Marie Kasamba 2022 au moment fait rigola lati veste moko ya rouge ezali bil tornade ngana zo manto moko ya kitoko biloko asuka ba chemise ya ba col mawo ba nini nazana ngwa ta ba 40 ya bil tornade donc muto ya gina masolo ya bil tornade na communauté congolaise c'est fait rigola chiko mista wana utoli appeler kele mbana emi tumi ba les 5000 5000 10000 kaza liba mema yepe na fere gola amote ya mabe asombi saye bilamba asomba bilamba 6000 bal me bilamba na fere gola asomba afuta ne mbongo te paske aza mutura banga masolo siko yo masa wana afuti mbongo apre bakena bilamba apre mutumoka ye a rekipere mbongo wana bale masa na mbongo tanga yo komprenda ngo ayo mona ke jet set wana ezaki batalibanda te ezaba master fere bakola na ye so kola na ye te bakotyo na jet set yonde mtu kusala donateur yonde mtu banolia mbongo fere gola za nganga fere gola za na kisi makasi muziki ya fere gola yoka ngoka na mutuka yoka ngona voiture koza note ke o na ke kota concert ya fere gola amda misala mabe der so tali ye na fali bazoka so ya bana na bangote na muni wudu fali asali video moko na mam na munikele alali na kiti munikele ndengwa na kaka sala ka mwasi complice tata muna na katai ko muna na sur moko boy na mwa moko boy alongoli mwa chali alati mwa debarder avant na kiti bana ba osaka nele ndengwa na botu na fali amuna bana niki bana na ye mukolonini kelian na keina amuna ba mukolonini ya 3 ans passé une fois après qu'il n'y a bungi. Donc, ils ont dit qu'ils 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 ont dit Rita bola mwana mabe, o baby si bolingo, o meminga na lunda simoye ko sundola ngana boma ye, he mama. Washington ne grand pays, o baby si bolingo, e komi lokola seria lik lik na delte, ngana wiyo, mawana nga mokoye, e ngana wiyo, kulela ya orligola, cherigo, bangon nyoso orligola na cherigola, basari zana kini. Bake ko ningi sa pungu concert ya lelo nzambe na ngelo bana oba swahili mama yake na mama yake concert ya lelo so yiku te shwe boka tanga musabe concert ya lelo so ke shwe boka tanga me il y aura des morts fali pou babu magi setia fali abu magi setia me la gi set makila ya batu yo muni leta landeli yo muni fali pou patina mbongo bakunda ba famille wana batu wana boye biango fali pupatina mbongo bakunda bibembe wana na kombo ya fali epi aboya basala ntangwa bo fere kola so aligi biro mekane ya kunda te masa ne fali ya kunda boye kuma na turu na kunda te uzana nde kunona ginsasa benda ye matoi akende konsero wana te bibembe kuzana leo na butu alelo na boye kuma lobi o google nengi niyo yoko mi profeti na komi profeti te toi masolo wana bagamba profesie za na mwana te konseri ya lelo na zoe bisabino bafwa bafwa basala basala oyo bakukufa bakukufa oyo pe bakoya bakozala bakozala konseri ya lelo ya fere gola toko tanga bibembe na misa pe maboko otema bibembe lelo Rita Bola oyo bayemba wana Rita Bola akomi gouverneur eh? Akomi gouverneur mama wana akomi gouverneur Rita Bola mwana mabe o baby si bolingo
Omeminga na lunda simoyeko sundolanga na bomaye e mama. Washington est grand pays, au baby si bolingo, et comme il okola seria lik lik na deltin, ngana wio, mawana ngamokoi, et ngana wio, kulela ya orligola, cherigola, ba frere. Mzembona, ne bangate ferigola yemba mponani. Ayemba batu moko bwana kati wana vous ne pouvez pas imaginer. Aujourd'hui, wa moi sur wa Rita Bola. Ba yibi 2 millions na kati ya ya administration ki mbuta na gouvernorat ki mbuta. Ba landa ite Rita Bola. Mutayigine na France ya wana Chateau Rouge azoteka ba sceptique, azoteka ba mafuta ya ba Carolite na Chateau Rouge Rita Bola wo bomuni azalagi secrétaire ya kimbuta na gouverneur ya kimbuta ya hôtel de ville akenda Kinshasa na récipicé na ya 3 mois po ba renouveler azwa 10 ans atikala ko zwa 10 ans te o ngana uyo mawana nga mukuyi ye ngana uyo kunela ya orligo la chirigo la ba frere. Yonde oli, yeah, yeah, neliye mwana mabe, bolingwa kobondela edo sharufa, basyo yo baso takaba mirandako, mibale yo babi makatongo kozonga mpokuwa na kokate, ubyen anje enkoyi, ubyen nga benwate, Benoît est wana baimba grand sœur nanga Benoît est mopinji grand sœur nanga propre père abote na mwasi mogaris grand sœur propre makila nanga Benoît est mopinji azana France na Lyon grand sœur nanga propre maman na zaris père na za papa abotinga OK wa go Benoît est mopinji ala métis tanga banu ya kala biso zana na kini biso na kini go yena mikilite tanga ye metis tanga zo azongo na maboko na biso lwa ba makako abanolinga mingi mikate na mwamba aya Benoit aya Benoit olinga ke mingi metis taka metis na fami tonela ka e troso ka ye vraiment za kina ba ke moko mutu moko te na fami batikala ko yambe bon me biso ki ba petit ba 10 ans ba 12 ans so aye tala pe mikate pa mama na Selemani Ate mwamba pembe biso ah tokulia na grand sœur mikate ona na mwamba ego mona makamu nango tokosa libomba tusukuli maboko tupangusi tango tokaka reste là-bas akomozwa mikate na lobisapi na ye ate mwamba akontinue biso na munoko me biso yaki bana mikete tozo comprendre te ah boye grand sœur aboyito wela mikate yango zo tia biso na munoko orke Azo mona maboko na biso lwa ba maboko ya makaku. Vous comprenez maboko na marge tout au sukuli yango meundire ezaka ka salité to koyi kolia na ye et papier moko ya mikate te. Meta ona yo kwa mukolo nde na yo comprendre ngabi. Do biso to kola to yebina biso makamba ya xénophobie te racisme te iloko moko te to yebia ngote na grande sœur donc abana ko ya Azo lesaka biso mik na finaye bouton mbala moko. Kutu pone mission kutu yango na boye kombo na ye Benoit bani na ko eko cité même kombo nete. Raciste. Meti donc talaka ka riche congolais. Azo nengeni. Na si bato lo ba o me grande sœur no moko te ozala yanga ozala ta na na kombata. Ozala yanga ozala ngati ngaso ozala yanga famina nga. Oza ko ta chilo mbona ko pupula yo. Vous avez kabila na kopupula yo ko zela no logote na saka complice na batute ko vanda te ozo boulege na oza la complice ya buzoba na yo même tata na nga soka zagi mutu ya kabila na kopupula ye pupula ye oh bozo rêver ou bien ni Bozo rêve ou bien Batou mena ba ba buki pe na kesha ki mbuta conscient ke likangu na ya zo buka 2 millions de dollars ya ba lias
babenda kwanga nye to mona na gouvernement ya Chilombo batie gouverneur binokaka mukwa ndombolo mukwa bo kufa ba pauvre ba tindi kabino na stade mbala mingi inose au linga beta na stade obeta boko bina lisusu waze kwa obeta tu clan wenge ko ya subo obeta bo beti après boke na election ba botole bino pouvoir butikali ba pauvre butikali ba kuluna butikali ba zoba mboka ba chidingi dingi ba chidingi dingi bata ba zoba zoba bo wano bina nga nengwana ti lita bembo pa oya obeta stade bo yepe plengu tembeluti mabe mingyo mama mama ye yala yeluti mabe mingyo ma génération nous on a ba 50 ans génération na biso nous on a vécu lita bembo bo kende de pour ani zonga jina mwana mama sokyo beti liba kujina obanza kanga natikali maboko pamba hata mokanda te iye mama mwana mama tembeluti mabe mingi o mam boko sala plein ya kosala na te na stade mardi lita bembo okutu boyebi te bana biso nyonso botila yebi ete oyebi ndengeni yozalaki ntango zai numero 1 ezalaki zai numero 1 ntango lukungu sampu aza kocelebre zai numero 1 yozalaki oyebi kutu masoro wana luambo ntango azoyemba mamu yozalaki landa nzela ya libala o mamu eyeye eloko ekomisa yo na mpoto mamu okokanisanga mamu nake ata ofingi ngai ndumbanga mamu tango biso toyoka biloko wana biso ntango kala pere na biso alaki mwa moi gentil papa hein aliga bwa papa nyonso ba papa nyonso ya Kinshasa ben fidèle ba polygame parce que ba père nyonso wana ya bané 50 40 ba chebelé moi c'est yina na sikaté et 80% ya basi bazali ba femme au foyer ozela ka mobale ya elombo na ndako mobale ya ela oli puta na ndako o nyonso elega libanda oyebaka te ayebaka ndenge nini ndako ngana kotaka bierengana melaka yekwa bimakateo ya umuni batakala banzeo babandai koyemba babandai kokundola ka makambo elekanga na kati ya société bajambwala fungula disoe parimpere nzambi keleve pempepe munuzolange donc bamakambo akala ezalaki kaka bongo bato bakokende concert affaire egola bonne chance me nayebisi bino ke bibembe ekotandama lokola guerre ya Ukraine Richie côté de Binon Akacha Stade. Voilà, chers amis, chers camarades, chers compatriotes, le peu que j'avais à vous livrer pour ce soir. Vous avez la vidéo, il y a politique. Vous avez la vidéo qui m'a été. Vous avez la vidéo qui m'a été. Vous avez la film qui m'a été. Vous avez la vidéo qui m'a 30 minutes. Vous avez la vidéo qui m'a été. Oh! Norbeto alobio bango bakomi kifwenene za yote kifwenene za bana 20 ans de konanga ye yo za na tangi kifwenene de yo za na ta nazala kananda ko ya mobali oyo bijou ya pamba na la tateo ye namba ya feti sena defa sokia yo kinesango na ngaye botaka mindondo to swanaka to bundaka petolo bana na miso ya bato kilo ya lokumu wapi yango ah mama nakolaka na bisengo lelo ebongwa ninde bapasi nani aya koyambela ngayo nde mawa ngana lela mama ii jona ii ngana lela adisha ii rumpupurum totrumpupurum nakoma kotambola zamba nyonso na kombo na yo bujina ngana maboko koluka na bungisa tonga na keko funde pa baboti babenga mpe basambisa lokumu ya bomwana mbolole nani abondela moninga ye mbolole ya bomwana nani abondela moninga iyoma yo wana generation na biso
Viva la musique. Ah. Yo komi susu mama yo yo ayo yo ayo yo yo. O komi su eki fwenene. Ah non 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 non. Norba bimane loko wana. Wenza mubuna yote. Bimane loko wana. Bon, nakwe go bimise pe mbangu mbangu boyete hein. Parce que Didi bamana. Didi bana bamana yé pasaka na klaya jet set ya fere gola. Boro wana tenge bimaki, tozaki na salon Jimmy la Médor, salon Bocas, baso katanga isuki, baso sakula nga moutou. Mbala mwoko mwana ma ya vu, te rekomanda tse na YouTube, abibo yo ke loko mwoko fere gola bimisi. Oh mama, yo, yo, ayo, Didi bamana, azo bina ngope nanga bi, oh, nane bimise lo gola bi fere gola nga bi, ah, me Didi bamana, azam biaka, generation nga, ba fere gola baza ba legi na biso. Donc, on a tant d'obin à Rossiron, d'obin à Luambo, faire rigoler à Saragite. Alors, Bilo Wana, il faut boire pour départager. Ce qui est bon, c'est que Fouenene, Bilo Wana, Bouago Bota, 52 ans, 53 ans, Oge Mobali, 52 ans, Bota, Gali Soutien, Bomoni vient à Binote Bouchab, 54 ans, Auto Bota Mouana. Donc, Mouana, on a 20 ans, Bouchab, on a 64 ans. Et on a 84 ans. Moi, on a aussi 20 ans à l'université. Bossa, on a déjà foutu. Ça y est, c'est fini. Mais ça, méchant. Au bout de moi, on a aussi assurance na yete a keneba université. Yo soko mo bangé. Allo, Djogo joueur, tout le monde a dit moi, Maï, na saga ba vidéo au-delà de 30 minutes. Les réglementations, hein. Ba vidéo au-delà de 30 minutes, na sala raté. Parce que na sala vidéo, moi, on sala pour ma politique, na boutoua, na pesibino, bonne soirée, bonne fin de journée à vous. Nzamba pambola bino, tout le monde a la lobby, mokolo ya lomingo, tout le monde a la pokwa lelo na baye bagolanda, édition politique. Analyse politique avec votre humble serviteur Google, toujours en connexion. Merci beaucoup, Pasteur Joël Condé. Merci beaucoup, Nabino Nyonso, Oyo Bozako Landangaye, RDC Info, à suivre.